Papa Vital Kamerhe kosala kaka pona intérêt ya Daïda pianate. Kosala kaka pona Sorania pianate. Kosala kaka pona Daniel Masarote. Kosala kaka pona Junior pianate poto pona bana na yo. Kosala kaka pona mama Amida Chatirte. Kosala kaka pona Ndeko Bili Kambaite. Mbiso ba koko to sako soutenir Rio. Sala pona intérêt ya Congolais nyonso. Sala ba réforme ya malamu. Bon voter ba loi oya kitoko ekopesa Congolais nyonso esengo. Tela lelo dollar ndenge komi. Boyana ba loi teke yo mutu fo ba la fo ba chan yango anate. Bo sala nalo ba loi. Est-ce que chômeur faut foutre ma ndenge nini ko zongi sa ba books scolaire ezonga ba gratuité enseignement ezala ya vrai ezala ya ba nini guti guti te. Ba réforme pona santé ya batu. Bo sala ba réforme pona ba nzela. Bosa voilà. Pe abala ki pe susu abali moko pe ya biso moyombe Amida Chatir kwa biso azamu yombe za kibango pe ba pesi mokonja mboka kiti pe ba pesi pouvoir li susu pona deuxième mandat na ye ba chef kutime bazaba te molimo te chef kutime azali ngunza te to azali maître spiritualité chef kutime azali muntu oyo ba pesi identité de terre à surveiller papa matalimba kibala ba ebisi mabeye na bino kishase bandi awe suki awa na kati ne molimo ezali te Fali pe to mona ki ba komisa ki chef koutime. Kofi pe ba komisa ki chef koutime. Même yo pe le loka ba koko komisa o chef koutime. Mais initiation, to mo limo ba komisa kango moutou te. Ezala kan kailu to li bonza oe uta kapan zambe. Biloko nyon so la ba gine pe sa chef de l'état. Ezali formalite. Ezali groupe de gens oe ba sali kaka klebi na bango bazo la bango mbongo. Le ba boutique kaka? Ba boutique kaka parce que zali ba evre dar moko kaka ba sali na bango ba keke tika. Biloko bo konzi, biloko bo koko. Mette zela non. Nyon so ba sala ki wana. Vous allez voir la télévision, et ça, un spectacle, mais spiritualité. Et ça, le corps a monté mon robot et bapé si kaka médaille. Pour gagner compétition, mon robot si kaka médaille, et ça, on a continuité. Et ça, le corps a coupé mon robot à bapé si et basangani la bango bapé sa mkonzamboka. Normalement, biloko bokoko bapé sa kayango n'engwanate. Et si kabazali ko pé sa koko bien comme fumo, c'est-à-dire que pambo la mkonzi, basala kanabiloko babenga kabidiazo. Bidiazo zali biloko ya bokoko na biso to baka biloko ya bokoko. Tufuti kala ye nkasa. Mudia mida bankulu bakasu muka. Tufuti kala ye makazu. Mudia mida bankulu ko loba to zali ko sensibiliser. Me ko koma na molimo to ko chanze ba imi national wana. Le loko mona ce projet financé par la banque. Dire des projets 9 mois. Au moment où on a une semaine, deux semaines, projet et kangami. Parce que tout à l'heure, tu as fitir. Bako salaka un jour. To salaki na 12 tribus d'Israël parce que Israël ya solo et salaka Congo. Mais bake so mboka bake comme ça on a 26 provinces. Njoka ndemboka fo ezonga kaka na 11 provinces plus Kinshasa 12. Merci maître. En tout cas na pression mbote. Révélation oyo même parole lobby na yambo la mboka na bango na présent. Imi national ya ngona. Mais biso nous bâtirons. Ba papa mikolo to telmi to se madresse on offrant. Longtemps courbé d'eau, tout ça. Tu reconnais tes faiblesses. Tu reconnais tes faiblesses. Mboka et biso moko foto le bateau à la tête haute. Les fronts d'eau, tout ça à la tête haute. Yango moni le loyo, même iba, bandeko na biso, oye ba rwande, basako bundisa biso, basako sakane na biso. Parce que dresse on offrant. Basako sakane na biso. Bouge ça na kose. Mais tango mobutu, romona même la Zaïrois, c'est ça qui na vibration spirituelle. Zaïrois dans la paix, retrouvé. Peuple uni, nous sommes Zaïrois. En avant, fier, paix et dignité. Peuple gang, peuple ni à jamais. Peuple gang. Est-ce que vraiment, moi, il va changer une nationale en bon avis, c'est ça? Maï, nazana ma kasite, mon nom est l'indoko, ka monoko. Mambou, ka moinoa, ka mono, ka si mambou, ka monoko. Mouna le bunganango. Mais tu as aussi rompu. Dollars sont montés. Kaka, banseni ba futa ka bangote. Banzela baby. Mukonza mboka akosa la wana. Akosa la mayele ndenge nini. Mais tant que ayebi spiritualité te, ayebi kinkulu te, passe koza la kaka. Okomona papa na biso kasavubu, asala ki ye mokote, asala ki na bangunza. Papa kasavubu azo pesa mitingi awa na imika. Mena sena ye, asala ki na bangunza to bengi, ngunza ntansalangu. Azali la bangunza mbenza. Oyo umona neko Daniel, Daniel Safa lubaka kingunza kia kaka nsasalangu. Bangunza wana nde banguba zo pesa mena chef de l'état makasi. Ye azalaki intellectuel. Neto otu umona kalate ba chef koutimi ba zalaki ba yambaki. Vote. Me lider ya makasi lukona ne mwana temi na Kongo Central kine leloyo azali na nte. Wana izali solo. Pona ba gouverneur, tozana ba gouverneur nabiso to pesi félicitations na ndeko nabiso, mwana nabiso, papa nabiso, grâce bilolo oyo na Congo Central, apesa ki biso ba koko na ye confiance, apesa ki biso chance, biso peto te yakiye,
toyebisa ki azonga na bokoko na biso toyebisa ki ye alege oyo papa na ye asalaki papa na ye atiki biloko malamu na matadi totalisa ki ye te makambo ya bambuteyage ba pore salami na matadi menzele zalite batu basa kobika malamu te kurana mai ezali pasi ba pore alon profonde to lobi numba tiroti lelo musale sale makate ba stadi lumumba ti lelo basala kate ba stadi sokol basala kate nzela matadi kini makambo se ebele baba barashi inga misala ti lelo efrenema atala makambo wana atala baga luozi topesi e bonne chance bikanzambe ya pungu tulendo kakale yandi kalubambu kila kalukeba bikanzambe ya pungu tulendo katala zisikiani donc zambe apambola ye abokoko na biso okomona pe im national na biso toyemba ka totato la capace totato la mambo na fitir lokola bazo yemba nous bâtirons un pays plus beau qu'avant nous bâtirons donc c'est-à-dire en fitir zone future on va bâtir nous baptisons en présent yango comme on a mboka oyo baketia première pierre na banana depuis bachali banga wana kine lolo misala basala na bangote parce que botato la katobo sambela ka toko sala ka un jour bakotia première pierre à aéroport basala ka te pour nini nous batirions donc tolo ba maluba oyo ye mama na hymne national na biso Isa malamu te. Nyo so wana foto chanza. Ba reforme spirituelle foto sala isa ibele. Mbadikana so te la pardon maître. Ozuli nga bingo maître te. Mais malobo lobe c'est vraiment intéressant. Malobo ba yemba to yemba na. To yemba na hymne national na biso. Presque nyo se zana futur. Nyo so presque. Et nyo se to aplika kate. Pourquoi? Kasi paske hymne national les ali prière. Bandeko na biso ba so yemba nzambi sambulando ti yeto. Hutu sambula. Baleke ya sikola babonsono utu sambula utu sambula wizado wiza wiza wizado wiza wiza sambula tieto za pamo buto alobaki recours à l'authenticité tofutu kama una kinkulu zeto économie mboka oweza laki bien congolais abandaki kolia 3 fois Kongole banzele salaki bien asalaki babarash inga atongaki banzela atongaki ba institut babiloko ya makasi ba parler du peuple mais to salaki na bokoko na biso pe alobi ete abakosto lata susuka zaka te to sala bilamba na biso mwasi moyeba tungisa ba papa lelo ekomi kabelo kaka $1,000 $500 basi ba komi ko pakola ba pote pote na ilongi lokola ba ba makeup soki makeup Mais papa Mobutu aboyaki biloko wana to zonga kaka na biloko na biso. Mabeleo kaka ya kamba omuni mabeleo ya kamba basomba ka yango te. Soki pe mwa si azu yango achina ilonga pakola kokoma pe kitoko. Ah bon? Oui. Toza na biloko wana ya naturel. Suki fotiki na biso okomona ete depuis to pesi mboka epa ya Yesu pasi kutu ebakisa misusu. Ka ya suka to baki makambo ya kimayala. Kimayala babota makana ngola gouvernance. To pesa ki example ya ndeko Kabila. Kabila uti ya mboka Balamoko ai desamba kokoma general Balamoko president de la République na age moko moke. Parce que abota makin na kimokonzi. Okomona ete David na Bible auti na zamba aiko koma mukonzi. Okomona ete ndeko moko azalaki kaka chef de classe na tango bozotanga lelo pe na vie sociale même place moko gera kata aza numéro 1 ate pharmacie moko. Parce que abota maki deja mukonzi. Mais bandeko bele okomona ete opesa mbongo na parti politique osomba ba body osunga ka batu. Mais ozana kimayala te. Yo ndeko ndengwa na oluka ka ba voter yo batu ba nomé yo ko hésiter benga biso to kosengela o mawa ba koko obengi biso na plus de 143 81 54 51 313 bimo konza ko sala ta 1000 voyages ako sala diplomatie ya ndenge na ndenge mais soki biso moko asuto sosoli ke bonzambe na biso te ekozala kaka pasi donc en vol ya mboka oyo lokola papa Kabila lobaki ete bénédiction de pays ekouta ni occident ni orientant ekouta epanzambe mais nzambe nini nzambe na biso nzambe apungutu lendo yeyo kafanga zulu ese na sala ka musala ya bukoko d'ailleurs yo ozali pe temwe moko ozali oculaire ozaka ba appel oyo pe na nzela na ngai ozongisela ka ngai donc na sala ka nyonso oyo ezali molimo yo prefer bukoko ko accéder na yango te bobengi biso batikila bino mbele unka okia lulendo oyo ezali inactif tombongo ya kala obengi biso na plus 243 81 54 51 37 Chers internautes de partout, merci pour la fidélité et confiance. Vous allez couper sa bisou na quatre coins à monde. Bisou tebi c'est bino qui toza wana kaka pour couper sa bisou le meilleur ou toza nango toza na ming vraiment. Y a couper sa bino te ceux qui est allé car bah information te bah actualité et surtout bah recherche autre ça la rapport na bino. Invitons na yambi lelo
yatsela 3 ans na yambaye na chaîne ou na zalaiki ko ko travailler à l'époque mama bibi kapinga passant na pisombuti na ma mission toujours plus de 250 appels oyo et zalaiki ya positif na compte naye et lelo toye ko lukaye bien que ça tellement rare na média je ne sais pas pourquoi et lelo to ko lukasu sto meka ko soulever moi quelques points parce que ba charlatan ba komi belé na corps en makam na bango ba n'importe quoi komi ko lika trop et pourtant ye aza muntu aza vraiment assis pe aza na maîtrise ya makambo yo asalaka donc ngai na préféré ye moko se présenter peut-être nga na ko présenter moi ma bé maître Mbote. Mbote mwana mboka, mbote ndeko na ngai, esali mikole bele. Merci pona kokanisa nga lisusu, merci pona invitation na bino pe yake na bino na sepeli malamu. Mengai na lingaka mingi babenganga maître te. Parce que maître zali nango pe mabete. Ezali nango mon français même Jésus babengaki maître Jésus, même fumu kimbango pe to kobenga maître kimbango. Mais kasi comme confusion ndenge lobi ekota mingi na mangamba molimo ba maître spirituel na biso bangunza tulingaka mwa ekeseni ezali ezala ba oyo batalinga mbala liboso ngai na zali ya kese kasunga kombo na ngai olinge loba kosunga batu na esengo na zali moko ya bana oyo bakoko batika pona kosunga batu na makambo oyo etali molimo na makambo etali santé to ba problème nyonso spirituel oyo ekoyela kabiso kasi na nzela ya mondelete na banzela ya bokoko na biso to na oyo ezali kaka na nzela ya lobiko ndenge bakoko na biso ba bikelaki mono ngunza ngeni na ngeti sadila monaki nkulu yoyo bankulu zetu basisa bao bankulu basadila munanzila nkongo tata Simon Kimbangu bisimbi bantoto bisimbi bya maza bao basadila munantie mungwa e maza e mafuta e beto pe bana yau tweti sadila na banda musala oyo depuis age ya 13 ans de tolobaki na esika wapi na village lakwa na poste 18 na kwilongongo esika wapi koko ayebisaki ngadi ya kiese unonge futi sala yo salo c'est-à-dire baliaki mwana mutu ndenga na sungaki mwana wana na musala wana mena aja 20 ans esika wapi koko alinga kufaki auti mai abenginga na chambre ayebisinga yete ya kiese monongeti kwenda menge futi sala yo salo donc c'est-à-dire ngana zokende yo tikala na musala oyo ya molimo me atikela kinga maloba misatu oyo na sai la kakino leloyo bakoko bayebisaki ngai yete ya kiese lwaka kuna beto to lwaka ko c'est-à-dire na koma bisika bango bakoma kite omona ngai peut-être na zana mwabi mimba bala na ngai to na ina mwaki mbambala na ngai mekoko na ngai azalaki na yangote me omona koko na ngai akendaki mikilia potote me biso to kendaka ba conférence partout dans le monde pona kotali sa bokoko na biso koko na ngai amataki to akendaki ba science mususu te me na nzela na bango bapesaki biso mpifo to ordre to kende pe ko visiter ba science mususu ndaki sa ete babwakeli ndeko cameraman maladi na ndenge ya bokoko to mwasi moka sobota te mbanda sali ye mabe na ndenge ya bokoko to balongo na ndenge ya mundele to balongolisi yo musala na ndenge ya mundele to baloka yo na ndenge ya mundele soki mutu wana abengi ngai mwayena koka kobikisa ye ekozala te soki nayebi mundele te yango biso pe tokendaki toyiba mayele ya mundele po ezala te mutu so amini lutili diela pardon yo boyina bengo maître mais question moko yelinga par rapport ya uchukuluba mélange ya magie blanche na uya biso bokoko eza mabete ezali mabe ezali mabe makasi ngai nazali na fondement to base o ezali bokoko na biso ngai na kendaki kuna pona koma mtu na bango te mezala ki recommandation lwaka kuna beto toa to lwaka ko to na koma isika bango bakoma kite don na tala pe ba science wana ezaka ka ndenge muyi mundele ayaki ya yibi mayele ya koko na yo biso pe toke yiba ya bango parce que soki babu akele mtu mabe to sor na ndenga mundele soki nga na yibi ndenga mundele te moyena big sa mtu wana ekozala te kokoma mtu abata melio alekio na maye na mayele ndito lobaka mtu swamini lutididie yela. Le troisième point ayebi singai wenda sadisa makanda izindinga za zonso. C'est-à-dire na ke nsunga bikolo pe ba famille nyonso to race nyonso bakozana na problème spirituel na sunga bango. Le troisième point ko kwa ayebi singai ulendi vukila munafuki kyangani ko donc ulendi vukila munafuki kyangani ko munakisalo yoyo donc c'est-à-dire na musala oyo na kokiko vivre na siera batute pe na kokiko komisa ngo comex te poto fond na ngai kokota lukuta pona kozwa batumbongo me fona sala ngo kaka na sembo depuis age wana kino lelo leko oyo ozana problème malaria to lobaka tango nyonso kende na hôpital mela kinini ozana problème ya appendicite kende na yo hôpital basala opération mais kasi maladie nyonso oke na hôpital ba résultat iso négatif mais nzoto iso sala passe obota kate batali ba trompe ezali malamu matrice ezali malamu obota kabizengi obota kabisimbi
osobota bana SS SS si la TP za kindokite me kasi tozali na bakisi to ba remedy oya bokoko na biso ekosala ete mwana miso za la jaune te abima ba potate libumwe vimba TP abika tanga molai makila isi la pamba pamba te ozana problème impuissance sexuelle otele makate yo papa osako souffrir obota kate bana awa na Congo to partout na monde ozali bana bazako yo kate bazako kota ba prison bazako mela ba bombe ba drug bana bakomi bakuluna olukaka mwana mata na football oluka ubala kate mobala kima yo mwasa kima yo kanyon so ezako lekela yo to ezali molimo ko ezitete benga biso na plus 243 81 54 51 373 plus 243 81 54 51 373. Okozala akei epa ina biso. Biso to sali laka na kisi ya mundele te. Pe biso to senga kama kilate. E beto to ti sadila kaka munantie mungwa yoyo bankulu basadila. E ya ubeto to ti sadila. Ya uto ti diande fiva ntoto mbangi, muzulu mbangi. Beto munankisi kia mindele ko, munakimenga ko to ti sadila. Me munantila yoyo ntata simoni kimbangu kasadila. Muna mungwa yentie maza ya uto ti sadila. Donk biso to senga kama kilate. To sali laka na makilate. To sali laka na nzete pe mungwa. Voilà, très chers internautes, comprenez na ba place où yo azolo bana ki Congo azo interpréter donc ils a même message où azali ko interpréter. Maître ngai chaîne na biso ils a plus politique ba o ba politicien ba zo tala yo ba ko ko bénéficier nini na par na yo. Oui, tozo koma na place ya politique mais on a opesa nga permission oui. Na meka ko bloqué sika moko na jui appelé belé na bandeko o ya ba TikToker ba influenceur o baza ko luka ba porte-monnaie magique. Biso topesa ka ba porte-monnaie magique te. Porte-monnaie magique ezali loko mabe parce que ezali mbongo fozo alelo et si la lelo. Ezali eloko ya mindele. Yango so me mabino ba jeune na kufa na bobungi na ba kipede na kilesibien. Ezali mbongo ekoki ko bimela ope mbongo sa supposo e bimeli yo $100,000 e bimeli yo na 23h59. Otika ina 1 minute posit sa kolia $100,000. Soki olia yango te komeli yo ba problème to suba ka ebele ba te bele ba yepa na biso to sali ba deliverance oyo ba biki to pesi ba conseil ko landa biloko ya miji ya mindele te. Me kasi na bokoko na biso to saki na iloko banaki ko benga mkuto zo wa kakondo angale kwa ko to saki ya mutaliboma ezanga ka iloko te. Donc c'est à dire okomona mama moko ateka kakaka mungwa me kasi na mungo na ye ya mungwa atinda bana nyoso na poto. Mama moko ateka kakaka makala na mboko makala asombi mapango asombi atindi bana nyoso na poto. Papa moko ateka kakaka makazu me papa wana sana bomengo ndema yele wana mundele azwaki ake nango na mikili ya poto ake kokomi sango porte-monnaie du bonheur. Ne biso to pesa ka batu kaka porte-monnaie du bonheur. Yo muntu luka porte-monnaie du bonheur ozo angote benga biso na plus 243 81 54 51 373. Pe to lobaki ete nkodi ya biso to teka ka nkodi ya te kodi ya kosomba nkodi ya famia batu te kosomba fu kodi ya na mbongo te. So kosombi nkodi ya na mbongo ekomemaona kufa ekomemaona lobingu. Me yo muntu yo kabo zaki na kodi na famia oza partout na monde oza ko souffrir olingo so nkodi na bina famia benga biso na plus 243 81 54 51 373. Bientôt tu as fait ici on a tété mon qui me fait vé to za yavo mon kanda dia ku mon luvila dia ku volonen kodia, c'est à dire to kosala nan consultation to ye bana famille na yo na clan na yo soki bozana kodia soki kodia wana mingi ba famille papa na bino akufa akufa mort subit koko akufa mort subit alega ko mutu te me kodia wana to kopesa o partout ozali na monde entier. Papa na bino atika chambre bokoka kokota te bokoka kufongola te bobengi biso. Papa na bino atika mbongo to kofres kodia ezali eloko mabete kodia ezali kindokite pasteur akosa ote abe akosa ote mingi pe ba pasteur baza kobika to kosale na bankodia na bango ya famille botala lelo bandeko na biso bandande po ndeke baso remeje pona kodia na bango. Kodia ezali kaka te pona bandeko ya Congo central me kodia ezali pona kongole nyonso to na africain noir nyonso za langole gabonais senegalais biso nyonso to za na bankodia lolenge wapi mindele bango bazali na biloko na bango babinga ba talisima biso to zali na bankodia na biso. Donc yonde ko lukan kodia na bino ya famille kolanda makambo zo leka na televizio te bomoni muntu oyo alati biloko na nzoto asali ba demonstration ne ye wana kolongola na etape ya pasi na etape ya souffrance akomisona etape sengo bomoni muntu ayeko sala ba demonstration to alati bilamba oyo batongisi na maître tai baka muno mezir yende mutako sala biyo bikamwa mwono mpe mvatulu kia kingunza mwa kimpeve ngina yao mebeto yoyo mvatulu munazikwa kaka muna temple kaka tufe
sportif la voix ta yo voix tout le c'est-à-dire ngai pe bilamba ya bokoko to bingunza na sana yango mais ngai ezali oyo koko atikela ngai na tongisi pa maître taite pona ko ya ko exciter ba tout ko ya ko maître bongo ba politicien bazali ko zela ba nomination bientôt là ba remaniement ko salama ba DG ba ko longwa ba mususu ba kokota bientôt là gouvernement il faut ibima ba mususu ba travailler dire ba sana mayele ba sana sagesse mais ba sana moyen ko accéder te na pouvoir manque peut-être ya étoile na bango voilà oui to lobela ki nono emiso to sala so to kosenga lulendo pe ma ya bakoko po ba nomeyo okoma gouverneur ou plutôt okoma ministre aux postes na ba entreprise publique na la fois passée to soki témoignage oyo eleka ki ya 3 personnes ba nomaki na ba entreprise publique oyebi pe batwana en personne oyepe ba migaki pe kosunga biso baya kipo ba pesa kimso confiance mais yonde ko solo kaba nomeyo ba vota kayote olingi ba nomeyo na poste ministériel olingi ba nomeyo na entreprise publique to olingi ba voter na ba élection ko ya benga biso na plus 243 81 54 313 yo muto sana bana olingi ba beta bale ba kende liboso benga biso ko hésitete kanyo sotali o ezali molimo na oyo papa journaliste atunite mais oyo zo tungiso na molimo obengi biso na plus 243 81 54 51 313 voilà posonga na question na yo ya politiko politiki yango etambusaka nyonso ya biso mais kasi pasi tozali na yango kino lelo pour donc Jésus muntu azoko ndokola kongole Jésus ni Jésus azali muntu mabete Jésus batute anyokoli ba kongole Bible lobi me peuple péri par manque de connaissance tangu papa zala ya maboko mais lelo ba papa mususu libale kufi pona makeup libale kufi pona kosa pona telephone nyonso tuwane zali pour tozali ko kende ko tala biloko ya mindele alors to foti futu ko muna kinkulu zetu bakoko to bakonza mboka bazongi samboka na ambi donc baso se nga nzamba ya kupamba ndo kya meko mono pe mutu kwa ningeni na mutu pamba kwa ningeni na kile ndibula ntuluko muna lendo kya tata nzambi mfutata mfumu kimbangu bao mankulu volu dialu nwa luvanga maluzolo le diambo ntangwani likambo likambo sana tangu na nguo biso na wote toko sala yango to baki pasteur moko a dégagé même révélation connexion ya yona pasteur wani witchop pasteur ako sala pasteur mais azali pe azali éveillé pasteur nyo so azali ya mabete azali pasteur yote akoboya mabonza ya muta 200 francs ou 2000 francs oh lobal même azali pasteur ya solo azali koyeba parce que photo zonga la vrai Israël nouveau Israël wa komina bi na biblia ezali awa na Kongo voilà. Metango biso tozali ko kimisa biloko wana basine wana ba drapeau na biso fezonga na ba étoile tozali pe ko kimisa lipambo li na biso tango bokeso amboka boke pesa pa Yesu Yesu azali mutu mabete Yesu azali mutu tokoki ko finga te me biso tozangi connaissance na pesyo ndagisa papa mobutu alobaki recours à l'authenticité yango ezali ko freiner mena tozo en vol tozo déjà na kati avion tozo sala taxi mena photo zo en vol pour nini avion sala nini et ben matin to décoller mais kasi eloko zo pesa biso ba retard ko tourner wana ko zanga boyebi lokolo ko mona bana Israël tango ba bimi na Égypte ba kati si mai nzela fo ba tambola 7 jours po ba koma na Kana mais comme ba zanga ki ko yeba comme ba tatola ki ba nzambe ya solote ba sala ki 40 ans ya ko baluka kai sika moko biso pe e comme li biso lokola bana Égypte déjà tu sais que bima pas voulu ce qui mbangu mais tu sais que tosa yete tu sais que sali la banzambe na biso te place il faut tosa la 7 jours to que tosa en vol mboka ilu bakasu muka tu fait kala en tsamba mudia mudia bankulu basambula et le gars qui faut bidia je zala biso le gola batama yele batamoli moto zala wana chef de l'état chef de l'état afandi na kiti wana to cheye nkasa to cheye tsamba to sambe lipona yeto chena sian kaku to koti si biloko wana pouvoir mais biloko wana eza na pouvoir mais eloko comme ça pe batu baye bazo pe ça e mon konti za motivé ye moko zo bongisa kutu na place pour que place wana ba pe ça e pouvoir na za la ki heureux aza faza la ere tango yambi mon paya nanda kuna yo aza la ndenge nini za la kana esengo po yebite mon paya wana iliyo sango nini peut-être sango esengo ye azali mukonzi mukonza yamba kana mutu nyonso akoza la esengo mais yo to yo bila si le plan spirituel biloko wana eza na valeur te parce que cérémonie e sale makite okomona bakezo e ke na biso baye ko tchana mission nationale mais et que na biso wana eza approuvé te ke ezali na biloko molimo na kati nzoka ndefo ba bengi sa biso bata molimo to simba yango to tala ke est-ce que ba pirate to ba pirate te est-ce que yango te yango to yango te po ba ko pesa biso pe ya pirate donc mokonzi mboka ezali foti na yete mokonzi mboka
il faut azala na bas ngunza oyo bazala pembeni na ye lokola sala ba pasteur faut azala pena ba ngunza ya batema yele oyo bakotali saye makambona ile kakandenge nini lelo ko mona batu bake inaugurer mo toilette mo na zando bake inaugurer mo pomoko et après ba boka ntamba na makazu bake soba champagne voilà très jeune internet ça fait mal. Ils ont vraiment donc qu'ils aient un abisso, na kati ya mboka pomboka zaila to so yeba yangote yango moni passe zo ko umela yango moni e bankulu zeto bisimbi bento to bisimbi bamaza ba ukaka futivana en vol donc c'est à dire biso to za na moma moko lokola bana Israel na kati ya desert to za ko ba lukaka ke sika moko na nzela ya 7 ans to mato matere 7 jours to ko manabiso na kana to ba poto za la claire poto za claire kumu soki mokonza mboka luki binote mboko yo changer kate te biso to na posa mokonza mboka luka biso te soki te et ko sala manatira soki appliquer ba besoin na binote ba besoin na biso te ngana za na besoin te ngana za na posa mboka mokonza mboka te ngana zo pesa message mokonza mboka pe ye moko akokoka te nzamba kokota kati na ye asali mutu to sambela pona ye to pesa ye makasi to pesa ye chance na mandana ya azui. Ko dirije mboka o ezali Israel ezali passe mais to pesa e chance so kite ludia lunoa luvanga maluzole le diambo ntangwani c'est-à-dire to lia to mela e loko le loko ezana tango nango mais kasi ki maluti dinzola ina ko donc c'est-à-dire il bolingo ezana na congolais ko ina na ezala susute ko finga na ko chola na ezala te okomona mama moko auti Israel a ele zulu na télévision a komi suki mama nani bazobenga ina télévision azo lia Jésus Christ mbanga azo pe Jésus Christ te ayebi pe connaissance te a kezwa kabal juif aye nango na kati ya mboka na biso voilà. Papa biso ale moloto akenda ki kuna ko sala album Les Fruits de Mes Lèvres akenda ki atake ngunza soki otali elate la papa ale moloto okomona ngunza ayebi connaissance te ayebi te ke envola mboka oyo ekouta na makambo ya kabale juif te ekouta na ba Yesu wana te ekouta awa donc ezali pasi na mboka oyo me totika tango ntili lufoti lwaka to komi deja pembeni tango bakoko balingi basala eningi ekoki ba election ekozala susute oto soko voter papa dalo alobaki ete president Fati ye muntu akomema biso na ba reforme ya malamu poto soise esengo na pasteur na ye pe na zaliko confirme yango ba reforme bia ekoso salema pe esengo kongole zo sa ya pe nzambe pe bakoko bakochanze biloko nyoso tolobeli pe mboka ekozonga na nzela na yango voilà tozo koma na suka mais soki na pose des questions te ezalo kwa na échapper na imshona nga donc question nga liboso. Retour ya Vital Kamerhe au sein ya ensemble national. Moto yoto ba congolais ba traitaki moyibi ba lobby azamo yibi abimi prison ba 4 lieu 20 ans abimi prison après quelques temps ba nommé ministre vice ministre économie et lelo azo simé responsabilité institution monine lokola ensemble national. Oui, merci pour la question. Na tuna mi question mingi. Question na yo na ko tango na ko pengla ko ba volé belé et loko liboso na nunga ya take ngunza na sepeli na Vital Kamerhe parce que biso to lo baka ete lo boko oyo pesa ki olipa to nzete oyo kimela ki nkoi na zamba bakata ka ngote. Vital Kamerhe azalaki moko ya ba president 15 ans en arrière oyo asalaki pona biso ba ne Congo et pa yuapi babomaki ba de ba ngunza to ba adepte ya bundu ya Congo massacre salamaki na Congo central et kaka ne mona temi ayaki kosamba Vital Kamerhe atikira ki biso to s'exprimer Vital Kamerhe akata ki likambo ete l'état congolais a domanje ba adepte ya de bundu ya Congo afuta ba fami wana et lukela ki même makambo kolongwana na PPRD et bandaki na ouais. Na eloko wana plénière wana yango biso to salaka redevable pe et pa ya Vital Kamerhe. Donc pardon. Donc tolo ba Vital Kamerhe na ba neko ngazalaka aimé. Azali aimé pona iloko wana salaki confirmé, ezali na doute te mais ngelo ba teke to sa ba tribalisme. Mais azapeka ka ba frère, mais to yango vraiment te. Mais na talisio eloko aliboso oyo to lingela ki ye pona dossier wana. Mais kasi biso nyonso to moni ya te Vital Kamerhe ayibi mboka 100 jours. Kongole nyonso asepela kite. Même ngai na sepela kite. Ngai pe na yebi domaine na construction, na ko ndima babongwa ndenge wana te bana classe bazo sisa ba IBTP, bako kende ata na Kasangulu basali ba brique ko tumba, bako tunga na wango bandako to tse ba tol. Mutu nyonso asepela kite na procès wana. Mais kasi justice na biso ya mboka ayaki ko akite ye. Mais mibeko mboka biso totosa ka bakoko balobi totosa bakonza mboka. Mibeko elobi ete biso to kokiko contredire volonté ya ba jugité.
Juge, ce que Kati déjà, moi, tout ça, la commentaire, exalité. Donc, voilà. Ah, bah, le baki, azali coupable était, azali coupable était. Mais vraie justice, ezali oyanza, yanzambi. Mais voler moussousou, naza kote yabatouete, et si ka oye bakocho la yo, et si ka oye pinzam bakotombo la yo. Papa Fidel Kamere, le premier jour, azo kote en Assemblée nationale, ba ololeye mouyibi. Ba fingye mouyibi. Mais si ka ba ololeye, et si ka kaka batombo liye, koma numéro 1 ya esika wana. Yonde kobota kate, obala kate baza kofinga yo, ozoka mukanda te, ozana ba problème spirituel. Yo, na tongo lelo to na bopo kwa tango no sozo landa biso ete, nzambe asa kapable ya kotombola yo, soki kaka opesi bakoko na biso, mato ipe confiance baza kapable ya kotombola yo. Papa Vital Kamere komi nesika wana isa azarte. Papa Vital Kamere komi wana izali nzambe alingi ako misao nesika wana. Na Biblia izana mtu babenga kikombo ya Saul, oya bandaki kokata batumitu, azalaki kuluna moibi, me abongo wanaki akomaki Paul. Melelo yo, totanga ka epitre de Paul, oya akoma mtu malamu. Ezape posible na ndeko na biso Vital Kamere to papa na biso ya kosala pe remontada. Esika wapi famille yo kisaki misoni? Ala reserva ba kongolais. Ala reserva ba kongolais kaka na nzela ya Musa ya Musala. Ba reforme pona ba douane, déclaration et commissaire. Bosala ba reforme ya malamu. Pona ba entrepreneur ba entrepreneur ba ya mboka eto mama bosala ba reforme ya makasi. Kosala lokola nkuru na biso mboso asalite mboso atravaye mabe papa mboso atravaye mabe parce que na manda na ye papa tsinga lobaki papa mboso osui ba poste nyonso ya politique mais lika otika iloko malamu mais papa mboso atika liko bengi sata ministre moko tete oki ba longolie mais to koyoka ke ministre songolo ayibi mbo mebele pona ba forage ke desa c'est en quelques mille dollars pona forage mboka o tozana mai ezokuli awa tozana ba river njile est-ce que tozana poezo ko sala forage. Yango na pesi mtu alekaki na débat ya top congolais abike bato mayele bokoki ko sala mboka hote botika na bazoba basala soko bizengi basala mboka oy seke bino ba classe bokenda ki wone sa mayele te sa bizengi botika bizengi basala yango. Comment c'est possible mboka hote sala mayi bele boyi ezali mbongo touré na ba fleuve na ba rivière to saka makamba ko somba ba captage do ko sala ba installation ko tia pompe sa to sala besoin ba forage te. Mais papa mboso atikali ko bengi sabato wana te. Mais yo papa Vital Kamere lokola nzambe atomboli yo wana eza volonté de nzambe ye elisho sika wana. Sala bena olongo na soni nanu ya libota na yo. Lokate o chanze maloba ya kongole nyonso o ya benga kyo muyibi lobi le loba betelo maboko. Mama na yo esika zali azala na esengo ete abota ki mwana me mwana wana apesi esengo na kongole nyonso. Soki le loba bengi yo ozala guide spirituel na ye, est-ce que ozala dispo? Na kozala dispo na mtu nyonso mais a condition kaka tango tozo ko travailler na yo to travailler pour intérêt ya peuple. Très bien. Ozala mutema ya kusunga. Ozala mutema ya boboto. Ozala mutema ya mawa. Pe soki na tali ete ozali na mambo mususu fo tika makambo wana. Très bien. Soko sambela kana ona catholique problème ete osambela kana mission problème ete mais soko ozali na ba science tola ba loge o elia kabatu na ko lobatika banzela wana ta futu ka mona ki kuluseto beto to tindisa dila mona ki menga ko beto to tisa dila mona tie mungwa e maza donc soki a bengi ngai to batino so ba bengi e biso to luka biso ra minga nga volontairement to ko bo ya te ko sala la mutu nyonso oyo azana souci ya ko salisa mboka donc to zali wana pona mutu nyonso to zali pona couleur te to zali pona nini te mais pona population nyonso to na mutu nyonso oyo azana posa lisungi na biso na connaissance e bako ko batike la biso to ko sunga ye e ko sala na problème ko. Voilà très chers internautes comme la biso presque na suka mutuna suka yelinga iso na tunyote et ça peut quand mabe des dernières questions. Première question mon antemi akufi nani o ya remplacer ye sur plan mouvement spirituel wa zala ki nango na ne Congo wana question liboso et oyambi boye ya ba gouverneur nyonso ya étendu ya République démocratique du Congo boni rapidement pour que to clôturer bazou signaler ce date de boni. Oui, kufa ya bwana Temi akosala reconnexion mais na molimo biso to yebi deja za ba sekena no mais si le plan ana za adepte ya moya ya bunduri ya Congo te mais na yebi makambo muke ya molimo nanu mutu amona nini te ndeke moko to moni na ba réseaux sociaux ndoki ndeke moko boya banzo inyo so to wana ezali mambo makim peve muna grimas ko menina tata ni mona Temi kabaka mpeve muna ndeke ko nuni ko ka festival na mpeve. Me peve kya longo mpeve kya nzambi e yaka na magrimasete
mutu na monanite ya kozwa yango me na institution na bango soki ba ko voter mutu ba ko awa na Kinshasa to sana ndeko na biso Bumba to pese félicitations mais ye vraiment personnellement na est-ce que ba koko ba yamba ye facilement ki sasa iza na ba défi moko énorme sasa iza la ka ba tekete ba ko sa ote Kinshasa iza ya ba Congo. Premier langue l'Obama na da wumbu pété premier langue l'Obama na mboka oyo premier occupé mboka o ezali mu Congo yango monitango belge ayiko sala rai bakomana ba rai nyo solekaka passage interdit après na se ba commune nzila nsiku nzila nsiku ezana ki Congo donc za mboka ba Congo to pesie bonne chance biso ngana yebani na ndeko yeli oyo na yebani depuis ba mboka matadi esika wa pesa lagi chance oyo pe apese oui apese biso pe confiance le passé na ye azaki kambise oui ya bandi kambise na matadi c'est que bino batu simbi ya komi ko mata provincial national kaka yango yo so pesa matoi na bakoko zoyo kamingi bakoko pe bakotika yo batika ote bakoko balobi te mwana wa tinda makape mwana wa fanda kapembeni ya bakoko ye wana azakali pambole. Munoka koko yaka solo melobaka maloba ya malamu. To pesi bango bonne chance ba gouverneur nyonso ya Congo mobimba sikala pibo bimi yo za na posa ozwa enseignement ya bokoko. To lingi to kamba yo selon manda na yo parce que kama mboka oyo sans la spiritualité sans bokoko na biso ekozala pasi. Okokutana na bakomba politique, okokutana na bakomba ya famille na yo, okokutana na mikakatano ya ndenge na ndenge, obengi biso na plus 243 81 54 51 373. Atika chambre bokoko kufungula te bobanga ka atika mbongo bokoko utiliser te to coffre fort obengi biso oluka porte-monnaie du bonheur bo luka porte-monnaie magique te mais bo so porte-monnaie du bonheur o ezali lokwa bokoko na biso babenga ki nkuta zo wa ka konda kale kwa ko mobengi biso na plus 243 81 54 51 373 bika nzambia pungu tulendo kalubambu kila kalukeba yenge mumakanda izindinga za zonsono lusala muna yenge kiambote yenge mumakanda izindinga za zonsono nzambe mpungu tulendo kakale yeto yenge nkembo enzitusu matondo matondo ingeta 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 totitonda bamonso muna kumbo ya fumu kimbangu bisimbi bantoto bisimbi batia benu babonso lusala ya mbote bisika wapi okomprendre te bisika wapi oyoki kikongo te zali foti na ngaite biso belangi nyoso tuloba kametango tosako luba iyaka naturellement benga biso kaka na plus 243 81 54 51 373 kulanda te mutu alati biyunga ache biloko asali ba demonstration nde wana akulongolona etape ya pasa kotso na etape esengo mangitu kolo to bikama to miracle ezali mutu azaki kolela akomi koseka mutu aluka porte monnaie azwango te azwi yango oluka code na bino ozwa te ozobota kate oboti banoma kayote banome yo oyango wana le vrai miracle bobenga biso na plus 243 81 54 51 373. Merci beaucoup, très chers internautes. Tout comme une émission Nasuka, donc vous comprendrez, monsieur Leka qui est lengi, et surtout que Mfumu Alzo l'a tellement mal à moi, et il fallait tout payer sa chance pour que à s'exprimer. Numéro, ils allaient afficher, ils allaient numéro n'engagé, ils allaient numéro n'ayez parce que n'ayez n'ayez bien dingue co gérer bah cas spiritualité n'ayez bien dingue ni y a copé sa bino kaka information et monsieur oh bonjour on a info qui ceux qui possibilité payer qu'aux alabes aux gens na kindingu TV nous profiter na payer sa musée kinding l'homme du moment le petit président Ferrego Lambote Christian Kachama 001 na États-Unis il y a des moments à lever confort maman Bibi Kapinga na Paris et na petit ba politicien ba musicien ba comédien nyonso ya mboka na biso ba o bazaka ça la vérité ya mboka na biso merci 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 bye.